nanga koti na shema zoya bana failli na minute na zalsa yo après publication il y a examen d'état publication de na fait publication ba résultat il y a pas na biso ya école primaire nanga vandisa administration na ye avant-hier motako sa yo te nanga lelo azana police na ye azana ba parquet na ye azana ba juge na ye azana ba juge na ba magistrat na ça c'est quel pays c'est quelle rébellion Congolais no mona te ke mboka kamoli déjà bana failloye mboka ici Tshisekedi en accord avec le Rwanda et si bakaboli mbo koto na Kinshasa za kwa bilo ngaka bilo wana na mona yete na négociation yete ayate parce que secret et nous avons compris que nanga na Félix bazala la base de balkanisation mboka bana failloye nini salami kuna nanga pesi ordre étudiant nyonso batangaka na Goma Bukavu na bazolo occupé pai na ye balongwa na relation na Kinshasa connexion kata na Kinshasa yazosala réforme na nzela ya kotangisa batango réforme ya système éducatif réforme ya système ya mibale babilete biso tokopesa bana awa nanga kuna pesi bana bilete na ya couleur mosusu ya république mosusu sari abandi kokata biso relation abandi kokata population relation na Kinshasa bilete ekomi mosusu enseignement ekomi mosusu abandi kokata biso déjà jeunesse akati yango connexion na Kinshasa abandi kolata bango deja elamba na esprit deja ya mboka moko boye alongoni biso deja ntango bilete changé enseignement changé drapeau changé bilete couleur changé bana bakobango eza bilete ya Congo oyo bilete ya Congo eza couleur mo logo mo ya lobi apesi bana bilete oyo ya ye ya administration na ye signé par EPSP na ye kuna balidere ya C64 bapusi marche par rapport ya absence na bango le 8 balafaloye bakoti sikoyo na nzela tobengaka nzela diplomatie balafaloye ezalaki bitumba titekela benda bino tobe abalobi te sesele titekela sengi sesele alobi tokele nzela ya diplo bino tolobi marqué tozokele nzela diplomatie tozwi jour ya le 22 tocepe soki meki totomboli le 22 na nzela est-ce que peuple fazela baline est-ce que peuple peut marcher fazela baline bapesa ordre yango nga nalobi na communiqué oyo le 8 peuple nyonso ya sud ya nord ya ouest ya l'ouest telema revendiqué drona Fayulu na ba C64 bango te bato bakozela bango te bato bakopesa ordre po peuple akita na nzela peuple bapesaka ye ordre te peuple ye nde aliberaka mbo eza boye te marche oyo tolinga tosala eza marche ya pe eza boye te tere ezali ya pe tere ezali ya pe toza na posa Tshisekedi abimisa minduki abimisa bachikata abimisa bapolisier alata bango abimisa bariprogre alata bango teni ya bachikata mpo yango azosala azoza bariprogre bakolata teni ya chikata akoza bariprogre bakolata teni ya la police akoza bariprogre mosu alata bango teni civile aria bariprogre alata bango teni ya service national bafaloye tokoafronte bango na niveau nio parce que nous sommes un peu peuple azama peuple azamai peuple azama totondi déjà place akotia lisusu eloko le 8 oyo koya bakontina biso yake sur le plan diplomatie sur le plan terrain biso mpe toza mpo nayoki nanga mpe sur le plan ya terrain azobeta bana fali oye bana mboko oye bana masepali oye
Kagame. Selon Kagame, akolongola ba mesure défensive na yete pour la Tchaki na frontière. Pe bezana ko mususu pour nini? Parce que Tshisekedi avait travaillé na ba FDLR pour na kokende ko bengana ye kuna po alobi mutape seki discours ezanga te ezai moko Félix. Alobaka na ngai soki atelemi na Goma akobengana seka osangana ba FDLR wana bakoya kobengana nga. C'est pourquoi nga namonaki na place ya banda nga nakotelaki eti na Goma comme ça natala esekeli na kokotela na roi ezalaki bilobaloba na ye moko Félix Tshisekedi tilo bino moko bapeple biso mpe bapeple congolais tozoreconnaître yango ke ezalaki bilo oyokaki dernièrement asalaki discours asengaki bolimbisi ayi bolimbisa nga na likambo nasalaki na moindre escarmouche je ferai la guerre avec le roi alobi nasalaki erreur alors bakosaki nga na nzela armée. Vous comprenez? Ntango yo lobi deja eloko wana ennemi na yo azwi message na yo au sérieux mais yo zwaki yango na hasard. Ntango yo ozolobaki na kotelema na Goma na korécupere yo okotelangana. Kagame n'a pas pris ça na moins sérieux. Kagame a pris ça ça c'est une déclaration de guerre et Kagame a pris ça au sérieux. Azwi ba services spéciaux na ye quelques militaires na ye quelques jeeps ya services spéciaux na ye atindi bango butu teke Goma na maboko teke Bukavu na maboko c'est quoi s'est installé la ministre s'est installé à ville lelo komi kota Minembwe centre awa Minembwe nde zote na Minembwe centre na maboko na ye lobi lokola azwi point zéro bakono koenvisager Katanga wana sikoyo idée ya congolais oyo azali nanga abandi komona deja il faut koatake Katanga otilo ngolo je vous ai dit si bato ebele batonaka aya awa nanga koya na Kinshasa te mpo Félix akima Laurent Désiré Kabila ayaki Kinshasa te mpo Mobutu akima Laurent Désiré Kabila ntango azwi Kisangani azwi Lubumbashi Mobutu awa atali nini amikimelaki Laurent Désiré komaki nano te. Au Congo, si vous prenez l'est du Congo eza monene même si omoni nanga azomela azolia yango nde soki afandeli yango alia yango Congo ekei Congo ifo yeba Kinshasa eza kapitale longolaka yango na bitumba ba Congo longolaka yango bandundu longolaka yango Équateur longolaka yango soki bazwi Kisangani bazwi Lubumbashi aucune province peut kosala face na rebelle à part Lubumbashi à part Kisangani mpo na nini ce sont les deux villes oyo eza babase militaire na biso esika eva soki aleki na babase militaire ya makasi base yango militaire ya makasi eza sowa na Kinshasa babundaka te omoma peuple non c'est pourquoi omonaka Mobutu asimbaki bisaka asali nini ntango ye azwi Lubumbashi alobi à partir d'aujourd'hui salamaki boye tokopesa badetail wana nyonso koyoka kati osha bato ya UDPS. D'ailleurs avant Martin Fayulu alongola makolo na ye na Kinshasa akende Bujumbura journaliste na kombo Stani Bushakira asalaki intervention moko babengaki invité Martin Fayulu Madidi parmi ya bato atindaki bapose baquestion ezalaki Peter Kasadi oyo azali moto ya parti politique ya malédiction ya Congo na Congo ya UDPS. Martin Fayulu alongoli ye bilamba asikeli ye muta Voilà Fayulu oye ye alobi je suis avocat Fayulu alobi tia étudie où Voilà Fayulu oye alors c'est moi je n'ai pas un diplôme de je n'ai pas un diplôme
nazalaki député, nakotaki conférence nationale souveraine, nazalaki député provincial national, et je connais les droits et je pratique les débats là-bas sur le changement de la constitution de la France. Failli ici en France, va changer la constitution pour le troisième mandat du président. France a changé la constitution pour la mibeko ya malamu ya mboka là-bas. Ni pour la durée, ni pour les élections du peuple. Ndakisa, na France, va voter président, et je vais député, les alliés banani, la peuple. Et là, il ferait un opinion pour l'Union Sala, pour tailler sur mesure. A dit Peter Kazali, Yozo Sanga que Nana Kondana Makambo Rwanda, mais Peter Kazali Zala na somme de Kurangai. Bino Neboyaki na Kagam Awana Kicha, Bino Batoyembele Kagam Yonani. Comment ya Bafayoye Peter Kazali Yaki Boye encore point de Dukuroja Kabango on faille comme un angela wana talibina ko mayo parce que ngai na sali si ba marche belé pour ma comme ya rou si on sali combien de marche bino il ne peut pas sali combien de marche pour ma comme ya ana fayoye je asiba kindela kei to ko pesa ni ba détail nani akei na bilili bino moko bozomona esika tokosukisa na voyage ya bakonzi na biso bana fayelu oye botobote fayelu fait le message le 30 juin alobi clair bomba alobi soldat magistrat mongamba moto nyonso osalaka mosala ya leta ozwi mbolu wana botobote yebaki opretaka serment na yo liboso ya moto liboso ya peuple liboso ya moto te botobote serment na yo opretaka ngo liboso ya nation botobote opretaka ngo jamais mpo na moto elingi koloba ebe lelo boye babangi to babangi te namoko natomeka pa asengi yaba eloko ebabisi bango bamoni balettre portant information pour la marche na 26 province nyonso na bavile nyonso na esika rebel azali bakomi mikanda balobi biso le 8 tokozala namoko natomeka pa alobi le 8 tokozala nini esekana bien oyo eza soni pardon dachini eyakaka yako konvoke bandeko tosola pardon sino te nakokima mbangu awa nakoyeba te ndenge nakotelemela botobo te nalobaka na bino awa Tshisekedi soki asali fopa akosilisa manda te akokima na kaleso na mabo yango awa makambo ebandi sikoyo botobo te soyez mobilise moto akosa yo te balongoli marche te basali nini bareporte marche ekomi le vert tokei lokola eza victoire diplomatique mpo na biso Tshisekedi asengi yaba atindi Ndayishimiye partenaire na ye na qualité ya président union africaine ndengisa bandeko wana tosola pardon batia na se namoni makambo ekomi koyama koto rebel azobeta ye koto oyo peuple congolais tomboki na Kinshasa awa ebola epai okosukela wo tata moko boye nalandi na réseaux sociaux alobi bale nazali nyama monene akufi namoko ezemaka ba banda kongo esalama nano balene akufa boye te botobo te elakisi basini yama baboka netembeka pa nani mokonzi balene azali nyama ya mune ye mpe azalaka libubu mune namoko netembeka pa nani mokonzi elakisi basini yama kokomprendre botobo te basini ya mabe nzambe azolakisa deja ke ekomi na su otombolaki mapeka nzambe asalini akitisie botobo te bapapa na biso bakei kuna balider na biso bakei kuna na bujumbura balobi biloko bisa ya liboso longola lwa wana pasola papie wana bangosela hemonie lwa wana ya referendum wana botobo te longola yango botobo te ya mibale boba loba liboso ya congolais nyonso troisième mandat botobo te ebisa congolais ke troisième mandat koza te kana ezokende nanga botobo te et troisième condition convoqué dialogue inteko libisa baprisonnier politique nio botobo te
mais ezali basini yama na bamboka na biso balobi soki nyama monene akufi boye teke mokonzi monene mpe akoke toyebi na biso te eza boye te mais eza bokoko okosala te na bandundu balafaeloye okosala teke na bandundu bawutaki koboma mbubu abimaka na mai oya kozonga ezalaki te awa na sepe na bakongo bale na bango moko baza na misu minei balobi moya bolia ye aza motu tokunda ye bana faele oye me fane boca tolia ye ezala eza mboso moto akufaki amikolo akomaki bongo ce tolia ye ezala ciloko moto abalukaki mbubu nde okufa botika tosala nini soki mpe bemba moto abalukaki boye boca mpe tolia ye akomi mosuni ya nyama boye te eza bilembo ya ebandeli ya pouvoir ya Félix akweyaka malade tokomoke na suka atangisi makila ya Martin Fa lelo nyama monene akufi na mbo eza bilembo lela yama idepesi ya bongola miso oyebela oye otangisi makila ya Martin Fa nyama monene mpe eza boye te lokola makila Fayulu etangaki seke bendisi ya mabe yango komo lugo boma moto kokufa bana Fayulu oye merci camarade nakobanda na communiqué bongo tokozwa mateya Boko Baba.